Merci beaucoup. Alors, euh, po sikoyo na Nîmes parce que tozokende vers église. Numéro oyo nini bakosala? Bon, numéro na ngai obenga na plus 243 81 793 83 95. Na WhatsApp pe plus 243 83 plus 243 81 793 83 95 wana na WhatsApp numéro na nga contact yango wana. Numéro po basi ba yo. Te azua. Azua te edo bali. Merci ah, beaucoup. Malembe ko tika na ozwa ah, boni boye ko enclave ozwa ngo ah, boni boye manola madama ozwa ngo. Tika nga nanu, tika nanu boni boye okontribue combien? Zonga mwasi, zonga mwasi. Baterase ya zonga. Acontribue combien? Na souffrir na libala na famille ne bola ko na belle. Pomba, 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 pomba. Pomba, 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 pomba. Sikoyo biso ba journaliste toye. Papa, pomba, pomba. Mais au juste c'est quoi? Pomba, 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 pomba. Est-ce que oyebi ke monde entier ezotala yo? Ayebi ke monde entier ezotala yo? Bandeko, mutu asali libala abimisi bitumba. Mutu asali alobi akobala lisusu te likolo ya mosolo ya soso. Pomba. Pomba, pomba. Est-ce que oyebi ke na télévision bazotala yo? Bazotala yo kuna, bazotala yo kuna. Oh. La police. La police la pomba tala la police yango wana ezoya. La police yango wana ezoya. Pomba. Ah, alors La police. En tout cas bandeko ah mobulu eza makasi vraiment. Mobulu eza makasi bino mo bozomona mokolo libala abimisi bitumba likolo ya musuni. Toyebi te bolanda nanu. C'est quoi juste? Hein? C'est quoi? Il y a rien comment? Il y a rien comment? Mais vous Ah, Papa, papa abali. Abali. Mais c'est quoi? Attendez comment? Yona. Papa, tika Simba. Sikoyo kwikwi kwikwi yo moto auti obenga na polise sikoyo tala makambo euti obima awa. Yaya, nabengi bapolicier parce que Pomba agent mabe. Pomba auti koassassine motu mpo abala mwasi na ye. Oh. C'est pour cela nalingaki na se retarde nango te. Bandeko botala nini makambo nyonso ezoleka kuna. Yo mpo ozalaki na mariage vraiment. Mais ngai ezokamwisa ngai papa. Dolani masa na biso abali. Mais nakamwe ke auti kosala kuluna mpo abala mwasi na ye. Nazo comprendre te, c'est déplorable. Eza vraiment impossible kuna mobitumba ezobima kuna. Oh mais non, non, non. Esili, esili kolela.